Soni te, nga nakuti bino mais naleki bino na succès. Et puis na nde bofinga nga koko na koko ko koko mpe na nzete aleki bino na succès. Mais babi otalama te, obeta ba 10 vie, ba 12 vie. So nabeta ba 10 vie, ba 12 vie, bakata lai so bafuta ba 20 $ te, bakata lai so bafuta ba 50 $ te. Po basala même. Basala nanga émission, bakata lai so babenganga star te. Nga te na soni no lelo bien, lobi ntango oyo tosala émission oyo ofutanga mbongo. Nani afuta mbongo te? Nani afuta mbongo te? Bakata lai so. Eloko wana ya mbongo ezala mpona nini? Na imposa yango, nga mo na imposaka yango na ya na système nanga keno avosala nanga émission. Yo mpe oyebi nde ofandi wana, lobi ofutaki ozali no, lobi ondimaki ya lelo so na ofuti so ondimaki te, mais lelo so ofuta. Nga na bongo tali afutako, afuta te mpo ye nani? Yo osala epa moto, ofuti. Afuta, afuta, afutaka nanu 20 $, après nazwa sous salaire na fin. Nga bongo ntango obengi ngai, obengi nga, baobenga nga lokoso. Lokoso oyo bobengaka nga eza de complexe, mpo nga so obengi ngai, ifo lesa nga. Bilialia nde yango na wana. Bilialia te, eza complexe. Nga so obengi epana, il faut futela ngai, il faut lesa ngai. Boyo obenga na yo, ofanda lokola ekeka lumumba. Okomela kaka te, fo Namela ngai manike na fan. Est ce que biloko yango ezalaka balambaka na ndako? Ezalaka biloko ya barestaurant. Ya ndako olia te. Ya ndako nini alia? Eza biloko ya barestaurant oyo neti bibi aloba na nga azonga mpo na pondu. Pondu nga nayoki solo na restaurant, pondu ozolumba solo kitoko. Nalobi na olia na nga pondu, afuta pondu na complexe. Apo alobi azonga mpo na pondu, lokuta. Pondu ya malewa, eloko bafingelaka ezali biloko oyo olie na ndako. Sitaka mpasi basangelaka ye bato nyonso, nga na bundela ye guerre na bato nyonso na équipe nationale wana. Mais lelo, est ce que oyebi ke équipe nationale eza mpo na yo? Naza mpo na bango te. Bango nayesai bango Bafumisa yo. avant nasolisa bango, ifo bango nyonso bafukama. Banda na Karine asimbi eboka, afukami boye, aliboka na ye. Je vous salue, Fally, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénis parmi tous les musiciens et la musique, le fruit de vos entrailles est béni. Saint Fally, le roi de la musique. Wana nde tokosolola. Soki bosali yango te, nada. Nga leader na nga akufa na fanatique Fally na Prince na Njo esili. Est ce que oza au courant? Nasala yango ya ofele. Bango bazolobaloba o Fally alobi kutu atanga nkombo na lokuta oyo bozo. Pourquoi bolobaka vérité te? Oyebi ke internet boa bamythomane. Nga abenga bino bamythomane, boza lokuta. Oyebi boa lokuta mpo na nini? Bandako bolalaka, bandako nao bolala, bofuta yango na pasi. Po namona bino ozobenga vie vie wana, ozobenga vie asakitisa yo, asakitisa yo kaleso. Oh. Mobengi ye vie. Ngai, ngai obimi nango, ngai naki obengo vie. Oh, nga obimi. Obenga te? Na obenga te. Ma vie na oyo atikala kaka. Eza na prêtre mo nabima na ye ti lelo, nabengaki ye prêtre te mpo nabima na ye na ane nini. Mais lelo kala aza wana kuta aza kuna mbongo te, mais lelo akoma grand prêtre, mais nabengaki ye prêtre te mpo tosi tolongola na caleçon. Obengaki ka chéri. Nabengaki chéri te, na obenge prêtre te. Na omonaki mutu normal. Nga soki déjà nabimi na yo, na obengo prêtre, yo mobali na ngai ki obengo prêtre mpo nini? O nakoma komisa osusu o na ndeni na ndeni ngai nde eza wana. Ngai naolinga bobimisa bapapier na bino oyo baengage bino na Fally, mpo ngai naloba, ngai alobi na nga vie nzoka yo afandi. Ngai alobi na nga, ngai akumisa na nga Fally mpo touta quartier na te. Manike. Touta ndako moko, mais bino lokola baengage bino, nazozela bapapier na bino oyo baengage bino, bolakisa ngo na internet. Basemba ngai nakuta bato nyonso na internet bafinga Fally, mutu tu. Ken apekisi yo otanga makambo ya Fally. Mutu tu. Ken apekisanga ndeni? Ken so apekisi ngai natanga makambo ya Fally, seke ye abeta na quartier na te. Sam kutu akopekisanga te, kaka ye njor akuta azala porte parole ya Kofi Olomide, azala na quartier ata opekisanga te. Ye mpenza ye nzanza aye classe na retard kuna na suka mwa monsieur mwa. Ex boss, ex patron. Azala patron nanga mpo nasala na site nawanga nango te. Nga aloba vérité, nga awanga na te. Azala patron na nga, asala na site na ye, mais sikoyo naosala na site ya Simuto Beli Samba mpe patron. Bazongani na jazz, oza au courant? Eh, mais so bazongani, eh? So bazongani, yanga nini na kati? Est ce que na camarade ya jazz, nga camarade na akoko ye? So bazongani na jazz, yanga soni nani ayoka soni? Ye moto afinga jazz, eh? So bazongani na jazz, jazz afinga Fally, akendaki kotanga droit, aye asali constat ya album, abi album eza mabe. Soki azongeli jazz, c'est bien, comme ça basala baconstat na bango, bafinga album afali, esala bien. Manike, lelo bato nyonso oyo ozala na barando na bango na internet, lelo soki basangani bango nyonso, eyike bakobeta na makambo olobaka. Tuna na ofie nzoka question so nazalaka, so nazalaka makasi. Nzoka mwasi na yo bakobeta ye na bilobaloba oyo alobaka. Manike makasi moko otaloba akobeta bango akosa. Manike makasi. Mais nauti obeta Fifi Siwa, ye buro nde wana, nga mwa motu nabeti ye nde azwi bambata neti naobeta ana ta ta ta. Nazalaki na bana mibali, yebi nga te. Oyebi bitumba oyo batiaka mbongo te, ezalaka ifo zoka, fo toboka lisu, ifo lito ekweya na ntango oyo obundisa oyo kaka na okanga kaka moko ye. Ntango okomitala na miroir na okema kala me na obima. Manike, est ce que mbongo oyo bapesaki Venjora na anniversaire ya Quartier Latin, ozwaka? Bapesa Venjora te mbongo. Ngai na babia tokabwana, bafo oloba mbongo na bango eza mbongo na bango, bapesa bana na bango. Mais ozwaka une partie? Nga na ozwa po ani? Nga na babia tokabwanaka déjà, mpo na kolanda. Bapesa ye bana? Nga na lokoso te, na lokoso te. Bapesa bana na bango, babenga bana. Nga na accompagne aka bana, mwana zwi ya ye, bakabola bana nyonso. Bapesa bana. Oh. Famille ndambo bazwa. Nga na babia tokabwanaka déjà, naoki okota makambo yango nde. Kozala ya bino na Manike lelo, ozoyoka ndenge? Obatela esala bien. Mpo otumbama epa Manike na ndenge? Non, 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 nga mpe natumbaka ye ti. Ye nde akataka ngai. Akataka ye. Ye yebaka te kena makambo Batumbana. nyonso oyo bato bafingaka nga lelo ezaka mpo ye moto atumbanga. So nzoka atumbanga te, basala eloko afinganga te. Nga na bayebi vi na nga te. Nga naloba yango, nga nasala guerre na moto ayebi nga depuis nazala na 17 ans. Yebi makambo nga na ye topartage. Mais totumbanaka na baka, toloba eloko te, mpo so tobi toloba ya minene ya Dégâts. minene ezali. Ye nga na ye libala, ye camarade na nga. Totambolaka partout. So na obota, so na olela mpasi obota, telemaka boye, aozi ti na obota. So na sisi ye mpe nane masa, totambolaka. Bokabwana lisusu te lelo nde boyo? En Te, tout maman cas, Lisa. en tout cas, prise de conscience nga na sa naoloba na njora lelo oyo, tofungoli baporte, bato bakoma kofinga biso. Yango wana. Lelo so bato mosusu bafinga njora, eza mpona nga, eza mpo nga nafinga njora mpo nini te? Songo nafinga njora te, moto kofinga njora te, naloba bamakambo mosusu, ozo comprendre. Sikoyo lelo eza soni. Bakoma okotisa na bana na bino na kati, njora. Bakozwa bana neti bana na biso te. Bana na biso baa bachanteur na chanteuse. Bakozwa bana neti ya biso te, bakozwa bana neti ya biso te. Susi na bango eza babota te. Bana na ye, bana na ye internet mariage na Monika ya nana. Mais okendaki mpe te mariage? Nazalaki na okende. Ozalaki na invitation? Naza na invitation na nga. Nana kuta osilike na nga mpasi, abelaki mpasi, azalaki na hôpital. Nayebisi na. Natika mwana, nakende feti oyo naza nango ya chere na mabele oyo eza bana na nga. Lelo oyo soki ozomona boye, lelo oyo nga na njoka ti ozomona ntina sengi njoka pardon, mpo prince mpenza alobi: "Mama, mama, mama, okende koloba keno odégrade tati njora, keno aza tata mwasi na nga lisusu te." Mama, ebandi ndenge nini? Prince d'abord, so otali kotala prince boye, démarche na ye, prince azwa nani? Azwa njoka, atambola. Mais tata mwasi abandaki kotumba bana. Ngai. Abandaki kotumba mama ya bana sans Na le savoir. kanda ya ngai, yaya, naloba na njoka bamabe, que Dieu me parle. Amen. Nzambe Tala kaka aolimbisa. ti Nzoka mpe soki fo asenga bolimbisi epa mwasi na yo. Te, kosala ye te aza mabe. mobali ya kosenga nga nde ifali nazala ye, parce que nga aza mwasi, nga aza mwasi. Ntango babia kuna kutana, babia apresenta nga njoka te, apresenta nga njoka o te, o te, o cousine te, apresenta nga njoka. Leki na ngai. Azalaka meilleur ami na bato. Omona moto otambola na tanda, bato mibale bakomanda koswana na 8 heures ti bakola tokela, ozalaka na njoka. Et puis tozwaka bandako, soki balabala oyo njoka ozwa ndako, balabala mpe babe ozwa ndako na se. Donc lokwa mapasi. Bazaka lokwa, basala bapartir. Suka. Bazokosanga bango mibale, banyokola ngai na China. Songa na pemba ya mbongo ya ye, azwa mbongo wana, apesa. Nzoka sikoyo Lelo eza na sisa. Lelo oyo nga mpe nalingi naloba mpo yo okotinda ye kasi nga nde na mwasi mabe, na monoko mabe, na mwasi mabe, na mwasi mabe. Nzoka alimbisaka. Et puis esili soki omaltraite prince basaka mwana prince aza mwana na yo, aza mwana na yo. Ngai nauti na famille mosusu na ye, naboti bana, bana wana baza ya bino. La preuve, aleki ata nakabwana ye na babi, ozwaka bana. Ntango nakabwana ye na babi, banjoko otikelaka nga bana, nakendaka nde na yaka bango mibale, moto bayaka na bana. Babi amemaki po ayeba ekelanga na njoko esila tema nikepesa bana. Babi adécider osila pesa ye bana, eza ana kenda mokie, eza kenda mokie. Babi azwa ana na une année bani na mwasi mabe, bamemi nga na internet. Olie natuna na nzora internet yango ezalaka ndenge nini? Nazwi succès internet, nalati, finga ye kaka, finga ye kaka lelo, finga ye kaka, finga ye kaka lelo. Ngambo nasili baconséquence lelo, ngambo nasili po nabimi mpe nazoba zinzin. Na ndimaki teke nga mpe namanike nakozala manipulé, mais bapeti bokanie mpe na komanipuler nga kote wana, kote komanipuler nga bokanie. Mais boyebaka na oyo nyonso bino bolobaka, bosekisaka nga. Pourquoi oyo alata elamba na nga te? Nani bino bolobaka topesaki biloko lia ye lokoso ye boye ye kapashi na valise oza na elamba na nga te. Lora shi na valise yo kutu koloba te, yo nakabeli yo bilamba ebele, napesi yo na baconnaissance. Debora na bwanga na valise noza na elamba na nga te. Yo kutu ngam nasala yo, ngam nabimisa yo, ozalaki eloko teli nzanza, naolandisa kosala no baémission, nabimisa bino. Bien sûr, Cynthia outaka TV, bayebaka na TV, mais na internet ozalaki eloko te. Obandi kolanda kosala nanga baémission mpo bato batalaka yo. Yango lelo lelo bino bokoma oloba bosangani bino nyonso, bomonike na gagner kaka. Fifi Siwa Kardashian mobimba bayini yo. Ngai naye koepole yo, ntina ye kofanda na ndako na oza na eloko te, naotika mbongo olia na participa même na loyer na yo oyo bakende oyaki kofanda epana. Ngai nakozanga esika olala. Tata na ngai tikaka bamba lopango na banda olinga mpe olala na ndako no te. Na banda olotaka bandoto mabe, oyebi yango bien. Bandoto ya mabe. Oyebi yango bien. Na obima na butu, nake na olala, omona tolali, omona na butu nabete nga, nake na ndako. Mpona nini? Nakei na nga olala. Mpona nini mobali no atuna? Kasi nazolala bien te, naolotaka bandoto mabe. Je suis pas habitué. Ndako nga nalala na Kinshasa ezaka ndako ya njoka. Oyo nga navanda na Kinshasa, oyo moto aloba ezaka ndako ya njoka nde nalalaka pongi, nalamuki ezaka ndako ya njoka. Moi, je suis pas habitué de dormir chez les gens, je suis pas habitué. Ozomona lelo oyo Ken ofinga nga, mais ofinga nga na soni. Omoni ke makambo nyonso banda oyebi biso na vie nanga eza lokuta. Mbongo alwaye nazwaka. Osepeli nde bokabwani na Ken? Nasepeli makasi. Bozonga na lisusu? Nasepeli. Nazonga nazonga na bipola. Ye alobaki nga nasala eloko te, nga apesi ye kaka. Ye moto afula? Ye apesanga. Ken moto afula? Ken afulanga, Ken afulanga. Tala, obanda kotalama na site na ye. Ngai moto afula nga, nafulama na nga nakoma babia. O nga nafulama na nga nakoma babia. Ke nafula nga ndeni? Ke nasala succès te, babia asala succès. Nafulama nakoma babia na nde nzoka amemanga na internet, nazanga déjà. Ozwa makambo na site. Makambo nini? Ngam nayela ye makambo, ngam nayela makambo général etumba. Ata nde tosala baguerre, afali wana alakisa video nini ya bunda, alakisa video nini ya bunda. Bavideo nyonso ya guerre ngam na bandaki kosala, ngam na bandaki kosala. Ken, zala reconnaissant. Bapesi yo kaka 3. Olobi nasala eloko te, naza eloko te, na ndimi na nga na porte eloko te na nsima. 3 mois, 3 mois kaka déjà. Papi Keli déjà nga mutu naya kotimela nga bikeni. Comment yo osalaka mosala awa, mutu azosupervise mbongo na yo ekendaka na compte ya motu mosusu, atindelako mbongo soki alingi, mokolo ye alingi nde otinda mbongo. Ma ezala mayele, oyebaka na kosupervise site na yo te. Montant eyaka na site na oyebaka te, batindelako mbongo bango balingi. Sikoyo awa Papi Keli abandi kobima na mobali na mwasi ya ya na yo, babota mwana, bosuka te. Manike, yo okotaki ntina famille ya Ken, okomi Me ngai na manke neti nani bitumba onga na bundela Angele Moswahili. Est ce que ngai nasita bundela yango ya nanga mwasi? Ata nzoka kuta obundela ya. Nabundela nzoka ata bongo te. Nga kuna finga njora avandi boye ebo bitumba nga na bundela Angèle akoki ozala ata reconnaissant te na bitumba nga na bundela Angèle. Est-ce que ba Afrique du Sud na mo bakendaka makambo na basala ba kipede na ba kilesbienne na ba nini kuna basala kuna eh? Na mibali nango bazwaka kuna nga na kipaka ba vie na bango. Manike oyebi makambo ebele hein? Alors ntango bino ntango ozofinga nga ken sikoyo ntango na oloba makambo yo bosalaka na jimi mpo nalobi no na elo te Manike Eh. Makambo oloba enregistrement ezali enregistrement ezali nazozela obi ofunda nga nazozela ofunda nga soki okosamba nanga na français yeba moto asambaka na français na lingala ezala ndenge moto mpo na français na okosela makambo ebele otanga opesha opesa otanga okotanga te ntango na oloba ntango na oloba nga nalobi kaka bongo yo yoka kaka bongo na oloba bongo na osamba na français na répondre ken te ta ebele bolamu nde banda obeta ngonga ken otina otina bana mike bafinga nga yo kotina bana mike bafinga te ken moi je suis pas de toi tu n'es pas de mon niveau ndeti banani tu n'es pas de mon niveau naza mpona otanga nafula bango ba bafulama mpo na ngai bato nyonso nayokuta bayebaka bango bayeba bango kaka ntango bayoka ke non manike osala guerre na poupée Barbie e poupée Barbie yango nani ntango baotala mbala moko oyebani oyebike nayebani nakuta bango baregnaka te batalamaka te moto abandaki kotalama eza Karine mm. Karine nde moto ando domine bango me nga ntango na ye nafuli bango nyonso Karine mutu na lelo Karine ana Karine a mutu na nga te Karine a mutu na nga te nga sa Karine a mutu na nga te boyoka boyosolinga nga nakoma nzambe nalimbisaka bato pwani okoma nzambe te mais ntango déjà bato bolingi bolimbisi makasi eh, il faut limbisa nalimbisa Eh, bolingi bolimbisi makasi eh. Karine aotambola te. Bolingi bolimbisi makasi eh. Na poto Karine ndenge nini azotambola. Nazoyoke mawa olata na etete mwa jete eza na terrain. Nakenda poto mwa moke me nayebi ezaka terrain baotumba taba mwa ngulu mwa nini bakongole batelemi mwa canette mwa nini ya osala yango te. Sikoyo conseil na opesa wa mama bimaka babeta yo. Mwa conseil opesa. Eh, abima baso babeti ye kamba mo esili nango. Oh, Nde basalaki Regine. Te babuki ye ka 2 minutes akendaki mpo te kauka. Bima babeta yo. Oh, eh, te ezalaka elengi oke plage te. Bimaka babeta yo. Babeto kamba moko mitike babeto kamba moko obika kaka. Po soki te mama ovanda ata 3 ans na kati ya ndako po te elengi nango il faut kenda chateau rouge. Lelo Manike okoti donc question wana kutu fona pose yango euh, vieux Nzora vieux Nzora lelo Manike akomi kote a signé contrat na Mike Lokamba est-ce que ekozala mpe ndenge ezalaki na Ken te a signé contrat oui yo ke signé contrat nde 3 mois yanga si 3 ans te 3 mois 3 mois c'est bon ba problème ebimaki mpona Mike Lokamba eloko ye na Mike Lokamba bawelaka eyebani mwana mwasi yango mpe Rachel ayaka na, na, na filme na fimbu o oh, Mike Lokamba alingaki ye aboyaki na yango Mike Lokamba yango balongoli ye mosala bon sikoyo Rachel yango mpe abalaka libala yango mpe ekufi azongi su filme na filme na atake akimi nde yango problème nyonso bon sikoyo problème nini ye bazalaka nango na Mike Lokamba oyo ayinela Mike Lokamba bon problème eboti oyo na émission mpe tosalaki na Mike Lokamba Mike Lokamba olati olia émission ntango tosala émission lundi abaki na abaki eh tosala lundi abaki na omemela njoka alia émission ta na finga eloko te mpo kaka nasalaki émission na Mike Lokamba est ce que quel soit aza na conflit Mike Lokamba ça alobaki aleki Mike Lokamba na propre na propre nayebi te mpona baketio ya minene nauti yango te nayebi te bona likambo ya propreté Mike Lokamba mobali na ngai te non mais na ndenge otalaka boye aspect physique boye ya libanda na na ndenge ye alobiki aleki Mike Lokamba na te naleki Mike Lokamba ya nafingi te na ndenge mabe te na ndenge mabe te mpenza te nafingi te bana mama onto mama onto Adèle Djogo nafingi te mpo topesa totala bien mobali d'abord propreté il faut que tu sens bon oh. Eh, propreté nini ya motu il faut que tu sens bon asentaka bon te mais quand tu, tu n'achètes pas les parfums tu ne sentiras oh, pas moto okeba Turquie asombaka parfum te eza cher oyo to amona yango nde te bon sikoyo moto otyaka parfum te propreté no ezali fo omela na douche oyeba te so olumba sola to sikoyo 50 kaki solo ya Ah bon? Nayebi te so aleki Mike Lokamba na propreté na nini. Mike Lokamba sali. Otala te na ye aza alumba solo. Ozomona. Nga aza ngai Ken atika Bomoni ke Ken aza nde na problème na Mike Lokamba. Kanda na ye. Eh, kanda mpoka nga nataki émission na Mike. Tozongelo, tozongelo kala te. Vengora, ntango bovandi boye ensemble na mwasi na olobi, oyoki bien moko boye oyo nano otikala kovanda, donc ovanda boye ya longtemps na ye. Oui, esalinga bien. Malika abi makambo ya solo. Ngai mokolo ya présenta ngai Manike, ngai babi atikala koloba teke oyo mwana papa leki na ngai teka Malika yaza ya babi alo présenta partout oyo leki na ngai alanda. Donc c'est mon frère. Oyo nyonso eleki wana, songa mpe naloba mabe, eza kaka bakeli piana wana atiaki biso mpena bulu eke trop. Donc osepeli nde bakabwani? Nasepeli makasi, nalala mpena, nasepela na binzambe, aoki losambo na ngai mpo nalinga mpena bakabwana. Kene mpena mpena akotia biso na bulu eke makasi makasi na banike makasi makasi. Ofingami makasi. Makasi. Lelo nga mona mota na internet, niveau otali, baofinga nga, baofinga mwana nga, baofinga prince. Ah, berere, tout ça là. Bon, ese eleki nango. Bona lisu te. Ok, na bacommentaire baprévenaka biso ozotia carrière en presse na danger. Yo na yo omona Ken ozalaki même jaloux ya prince. Oh. Eza jalousie. Yo bando oremarquer te, bando aolinga te prince aévolue, bando olinga te prince aévolue. Yango alingaki tozala na mutu. Yo motu osalaka kaka émission, ofingaka kaka ba ça no prise de conscience ko opesaka conseil te. Tu ne sais pas parler aux gens, tu n'as jamais fait toute une émission en français, tu n'as jamais fait ça. Même tes émissions, même deux mots de français, tu n'as jamais osé de parler ça. Et puis tu te compares à moi. Je ne sais pas, je ne sais pas, papa. Obandaki koluka actualité epa nanga, actualité. En tout cas, moi, je suis pas de toi. Je travaillais chez toi, mais j'ai eu une très bonne salaire. Tu, ah, me, tu, tu me payais 300 $ fini na internet, bafuta 300 $. Ah bon, 300? Eh, yo saka na ngai. 300 ou 250? Eh, 300, nazwaka 300, mais avant ça nanga émission, faut futa nga transport na ngai, faut futa kolia na nga na olia wana nga. Oza cher, hein? Eh, nakuta cher na mani. Pacho RFI kuta sepeli nde bokabwani, oyebi yango? Eh, eh, bato ebele basepeli mpo bayebi keno sanga ya okoka te. Non, otikeli ye vraiment trop, hein? Eh, oh, kasi napesi 3 mois te. En tout cas. En tout cas, eh, Angela Poupée Barbie, en tout cas, merci. Donc kitoko nani émission ezalaki lelo. Mwasi na nga, naloba mingi nga vraiment nabona koloba. Napesi mbote na Lili Muswanga ya Kalutiti, Lili azoya Muswanga azoya m. Oyebi poto esepeli nde bozongani. Oyebaki teke mama Matiango ofaki? Mama Matia? Mama Liza kufaki. Mama kufi? Bakufi. Ah, napesi te bakondosi na ngai pa Matie, nayebaki tobengani na te Manike. Napesi mbote na display en couleur ya nanga Robi Vwemba, mobali aleki basi na kitoko. Nayebi kosepeli oyebisanga toujours bobongisa na semeki na yo Manike nzoko na lingaka Manike mingi. Yani ya Guilema Yindu, le mannequin de Paris, ya Paki Kiyedi, le bourgeois de Coventry, Laini Kawa, napesi yo mbote. Rita Zango, la japonaise bebe. En tout cas, ya nanga Patience Mukendi motema, Christophe Mbenzu, vie nanga Christophe Mbenzu ya bino yango wana. Bozala bien, bana ya Pointe Noire, bana ya Brazzaville. Héritier Watanabe azala bino le 16 na Brazzaville wana. Le 16 tozala na Brazzaville, le 16. Yo mpo okende? Naza besoin nabeta tour na Braza, namona Braza kala. Tomona Célestine. Célestine, vraiment. Célestine ke héritier pire ngai tokomi bien. Héritier yango kaka temta alemaka tokabwana héritier. Namoni lelo so héritier abimiseli o cachet moko ke ozonga epa na ye. Omoni sikoyo? Simba te, simba te, naada na couple. Neti sikoyo ye atangi héritier, biso toza na concert le 14. Zanga sino héritier. Yo lobi. Ozelaka loba héritier, ozelaka loba héritier o zelaka loba ngam na bandi, ngam na bandi héritier lobi le 10, lobi le 10 naye makambo na ye te. Omoni sikoyo eloko yango, omoni sikoyo eloko ya bien yango, on fait quelque chose qui est loyal. Yazoloba basalaka ya bainjure, bainsanité, eza bien te. 2019 oyo vraiment Manike alobi aboyi makambo ya kofinga. Toza na concert le 14. Ya sisa. Zala sisa héritier Watanabe lobi lisusu, mon ami masalanga abeta lobi na village Temba wana, demain le 10. Tozazala na bana poto, boza na Kinshasa, tozala na Héritier Watanabe wana lobi. Vraiment, émission ekota lelo, ekota lelo. Après, vraiment, le 16 février nde Deblazo Bakunga akokende kotika ngai, tokende kotala Héritier Watanabe ndenge babeta concert ya Saint Valentin na Brazzaville. Et puis nzembo moko nasali ya Rico Jeni, motema Rico Jeni, moto azoyemba yango Deblazo Bakunga, bakoka mwa ndambo awa, bazosala featuring na Héritier Watanabe, bazosala featuring. Manike, eloba mpona kuma papa azali a motema ya mare revie basolution azali awa. Merci na ya Jean Jacques Panya ya pembe, ya nanga na lelo fort ya Jacques. Tokomi ya koshite po de besoin pa vanda. Manike mpe loba mwa moke. Toza na concert le 14. Bino boyebi kaka so nayembi te likolo, nazoyemba Lac d'Or. Lac d'Or, boyokaki yango, oyebi Lac d'Or. Donc eloko nalingaka mingi, naoyemba Lac d'Or, mais lelo naoyemba humanisme, mpo bomoto ekomosanga mingi na internet. Humanisme eyeye, bomoto obwaki wapi? Bapardon ya aveugle, oyoki mawa te mpo nini? O ya nani okoyoka mawa papi? Humanisme yeye, bomoto obwaki wapi? Bapardon ya baba, oyoki soni te mpo nani? O ya nani okoyoka mawa papa? Natie maboko na moto e kilosoni oboboteme ya bolingo ngai, natie maboko na moto e kilosoni ya mapateme ya bolingo yeyo. Manique de John est championne, Manique de John est la reine yeyo. Manique de John est championne sous les kauka par Zuri ya papu, hein, pazuzu pazuzu, hein. Manike asepelisa. Mbote, hein, félicitations na couple Badiata. En tout cas, Nana Boduga akomi Nana Badiata, donc alongwe Boduga, akomi Badiata. Félicitations à toi. Deblazo ayemba mpe, ayemba mpe nzembo ya Rico Jeni. Ouais, vraiment, nasepelisi vie nanga Rico Jeni bisika aza, bambota trop. Et puis bato tu balingaka nga neti Pagi Kiyeli, le bourgeois de Conventry, vie nanga JB Kumaluta, le pétrolier de Dallas. Ya Gabi. Ya Gabi Wabelo, yo nde. Ya Gabi Wabelo, ya Gabi, ya Gabi, hein? Babi, restaurant eza moko na Bruxelles, babi restaurant de pêche, hein, chez Jacinthe là, anti gigolo kuna mpe batiaka biso mpena boye. Vraiment. Oh, kolia komela na Bruxelles. Osala mwa extrait ya nzembo. Ya ve nanga Rico Jenny, Rico Jenny, donc nasepesa Mwa morceau. Rico Jenny et puis Zega to triple nationalité na nzela bakoma mono neti ngai po tomesenaki mingi. Rico Jenny, tozalaki lokola bana mapasara kotambola biso babale yeye. Eh, Titi Kabalu. Rico eh. Jenny ye. Champagne rosé, Elizabeth Mayangi. Wapi? Ozoyoka de Enga ye mama. Merci. Lipasa nango kende. Ozoyoka de Kolela nanga lokola mwana ya Champagne soso. rosé, Titi Kabalu. En tout cas, j'étais là En tout avec cas, vraiment, Maniké. moto ayoka motema mabe te. Sandrine Mopende, Mopendeski. Eh, azala kaka. Sandrine. J'étais là avec Maniké, la patrona. Sandrine Mopende, Mopendeski, la patrona. Elisabeth Mayangi. Sandrine azalaka. Sandrine, la patrona alaka kaka. Sandrine Mopende, Mopendeski, la Mpendeski patrona. La patrona. Yango wana, Mpendeski la patrona, babi bambote na yo. En tout cas, nazalaki na bango mibale, mwasi na mobali. Donc botika makambo kotya basongisongi mpo bakabwana lisu te. Donc bakabwana lisusu Manike te. bapesanga pese. Manike. Bes. Yango balobaka yango na wana. internet, balobaka babi bango mibale bakali. Donc bakabwana te. Donc botika Muna songi songi, muna. bakabwana lisusu te. Eh, balobi, eh, Alain Bamerci Alain ebele BCBG na bato tika na ngai koteka. nyonso oyo balingaka ngai Alain na BCB bapoto. et puis yebisa Alain BCBG atika koteka. Aoteka nani? Aoteka bato mabe.